Natale la moto te Pobele se masia Natale la moto te Pobele se masia Ngana luka kelongi na Yesu Yawa kitaka pea salame Maina bile la kayo Zamboyo Maina bile la kayo Shwamashi Mama ile sila kana vile la kaya weo Papa na ngai ya kitaka salaka pa mimoni sakae Boma komine lobi mo disfalom ki se kofi alo Maina tele la moto amo kilideo Maina tele la kanza mbeo So kina tele li papa lobi pako ki kukufa Sokina tele li mama, lobi makasye ko silae Sokina tele li baninga, suka suka bako desevwa ngae Ngayo, ngayi ngayo, nakatina li bulu na zole lo Ngayi ngayo, natele la kabande ko basundoli ngae Ngayi ngayo, moto na pasi na zole lo Ngayi ngayo Natele la kaka mouni nga malamu Yaya yeso Bolingo na ena motema Yangonde likya nangay Bila kana ena bomo inangay Epo la kateo Maka mukila kokiko la kangay Lobi pea wangani Mama yawe, kumama, kumama na yoe Kumama yawe, ah yeso Kumama na yo, mwondili nangaye Kumama yawe, zamboe Kumama yawe, okamatanga na putulu Bonjour, bonjour na bande konyos, bonjour pe bonsoir na bande konyos ba olanda biso na ebite ezo depan na air news tu obino bokozwa emisyon na biso lelo to yesu epa mama bibi teko kutana naye melelo yende to yende pona to bimisa ye to bandaka liboso epa mama bibi après to ke pa médecin melelo to zo to bato tu ko bande pa docteur na biso to sisi naye quelque soit ba nyongo to tikali na parce que lelo to ko to futa hôpital nyonso ya mama bibi malgré to tikali na nyongo me to bande yo futa encore malé malé mbé ti ekokoka docteur na biso asali biso confiance donc mama bibi aza suna problème té c'était prévu que to abima lelo mais to lobi lokola to zoki ndakwana basi ba tie couleur donc il faut to kende to sukola yango lelo lobi eleki mon pépé lokola bana pe ba kufanda kuna il faut eleka mon pépé allez to ke ko installer mama bibi dimanche lokola lelo to vendredi lobi samedi eleki dimanche to ke to koti si mama bibi donc vraiment merci na lisungi na bino nyonso merci na bande ko nyonso o bo contribuer na muke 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 pona mama bibi nzamba lola continue ko pambola bino bitunga na bino to ndaku na bino elala nzala ata mukolo moko te merci mingi Mama bibi alemba ki hôpital na bisaki bino na emission tako leka ya lemba ki na hôpital tito kende ko zo ndaku tolobaki mama bibi ayeba iteke to ko zo ndaku mama bibi asutu ki tango ayi ko mona ngo na internet nde ko mora tala rango aki ko ebisa ye ke bazeli yo ndaku ye mora sutu ki ayi bina ete akanza ka zo to utia akendo zonga na ndaku na iku na biso to boy tolobaki jamais mama bibi ko zonga kuna te merci beaucoup donc bonjour mama bibi bonjour mama bibi ya Botala na bino na ngai elongo ndenge mama bibi akomi munene. Botala na ngai ndenge mama bibi akomi munene, mama bibi yeyo. Mama bibi pesa biso sango boni awa oyoki peke non te ko bimisa yo na hôpital mwa liloba. Ah liloba zanga te. Donc ezalo ko la film a Jésus ko tanga kota ki na na mboka ya Israël. Bana Israël va surtout kaki. Pona bandeye kolela. Mama via bwa kingo bendenge nini. Mama via chikingo bendeni. Na sotuta na sambelaka. Na kabara pe mama via na maboko ya Nzambe. Nzambe visiteye. Visite place nyonso tazo beta porti. Tuta mitema ya batu wana. Po basunga ngaye. En tout cas ngaye yo. Sante kitoko. Nante kitoko. Mnene. Nazo lia. Nazo mela langate. Pongi. Tant amoni mama via na lobi alhamdulillah. Alhamdulillah il est le banu.
Nzambe moye bikaka. Nzambe zo lokumu. OK, merci beaucoup. Nzamba zo lokumu, nzamba ko continue ko zo lokumu na bomo ina biso parce qu'il y a bandaki na biso likambo. Tolobaki na nzambe tolobi. Ce qui est au Katani na likambo o eza soni nzambe parce que to chaki na kati ya likambo to baki ye azana contrôle nango. Mais quand même nzamba zo kende na biso, malime malembe to zo pusana. Lelo to sisi makam na yo mama bibi. Malgré mon yon amouke et si kalu metro yon foutu en haut, yon kozala na haute. Si ko yon to kouta ki yon poto ou bongsi bongsi biloko. Po sa nou eza yika ouke nina onda kouton nengeni. Na kanga ki deja bagaj. Biloko yon a tou na kwense ki yon deja. Na lobi a weza raso la mouni lo nga mama se ki ba yon le majeur. Po eloko to yela ki en tout cas mama vi ya abundi. Et le monde a déconné, il y a place à ouvrir la porte. Il a bondi côté la bongo. Il y a comme il y a un kit. Il y a comme il paye moi des places. Il m'a payé moi un dambou. Attends que le boko et ça permet aussi de battre. Babi va me caracac. On ne sait jamais. Va me carana bango caca. Côté qu'on a en tout cas, on est balobaka. Au revoir. Côté wana au revoir ndenge balobaka mama bibi alobi vraiment à préciser côté wana au revoir donc pota wana ya sima to kabwani na yango to tika na problème à loboko problème à loboko pota tala ngo to lobaki to linga to landela nan loboko avant to zwandako mais to ekota la que médecin oyo biso to banda ko zela oyo ba confier ki biso azala ki na mtaza ki na poto l'état ayaka mama bibi avanda ka na hôpital awa pota ne se sili na ono azonga na ndako to boye kazonga na ndako wana to bouger to lobi non non to zula ina na ndako comme ça pota loboko to tala ngo sima likamba loboko bande ko to lobaki to kokota likamba loboko ya mama bibi s'il vous plaît boningana to kota likamba loboko ya mama bibi mama bibi aza sona problème te dimanche to ya ko zwaye bonjour yaya bonjour boni bien osa bien Yaya, ba ebisi biso yondo olambela ka papa, olambela koko na bino ya solo. Ya solo. Yo kosaka te. Na kosaka te. Yebisa bandeko nyoso bazotala biso. Eloko nini yo ebiko lamba? Na lamba ka soso na fufu. Yo lamba ka fufu. Yo ebiko lamba fufu. Fufu yo lamba ka batu pe bali yango. Ola ma vuna maboko ni? Kala maboko. Kala maboko oyo. O kanga pe nzungu na makolo. O kangi pe nzungu pe zobeta pa pa pa. Esala mbuma te. Te. A part soso na fufu, oyebi olamba soni. Na ndunda, na matembele, na poisson. Na poisson. Mama bibi ayebi sibiso obandai kolamba pondu lobi yango esalai ke ozika lakisa place ozika ke la pondu mpe bonga ke nebi sarabino mwa mwasi basala ane ba jete ozo mwona za mwona mkie ma lambi pondu batu balie a lambi fufu batu balie yo sakana na mwona mwasi etali yo siko biso pe olambe la biso mkoni dimanche olambe la biso ni Pona madesu na loso. Donc bete la biso tsaki madesu mama ya. Olia pona madesu. Tala mona ajo ayebi kolamba. Tala makambo mama maya. Est-ce que yo ndi miango? Ten oyebi kina hava ma curious. Na ina valo kombo na online. Kombo na online. Kombo na online. Niki. Niki? Niki. Donc Niclette. OK. Kombo na Niki. Bon Niclette ya solo va olamba la biso ni dimanche. Po dimanche netoyo bimsa ma bibi olamba la biso ni. Pona madesu na loso. Pona madesu na loso. Pona madesu na loso. Vraiment, on a Ajdin, bande comme on a vu quand on a mis ça, on a Ajdin. 6 ans. 6 ans. Ah, ça a 6 ans. 6 ans, on a même ça pour la madesu. Ma bibi, félicitations. Hein? En tout cas, bande comme on a mis ça, on a 6 ans, penza. Alors, on a tétoyé bon dimanche. Tétoyé bon dimanche. Maman, bibi, yo mom, tu l'accès à Koulamba. Talaka condition na za na ngo sa aide na ba ne za mo passe. Na za ka na so ba missinga libanda ba yani msu ba ke classe ya za ra so nga ke ndé classe ta za na ba caprice. O ka mama le nga la otanga te.
Non, qui n'était c'est pas qui n'était. Soit bien. Kaka yé moko boy. Kaka yé moko ya zara sora la moki. Ah maman le yanga la ki na classité. Moi pas obligé na ma kasi. Exact. Même si nous sommes épargnés na moelo komo. Moi pas toi et ba. Exact. Bon, yom to rola mbalelo. Kende buka pondu abuki pondu. Dongola a dongoli. Tuta a tuti. Allez, tiens la moto, mais puis, ma blonde, on me suit sur le bar, et puis colamba. Aïe, bien, on coule à papa. Ce bar vendina papa, on appelle les sambaboula, appelle ici. Je vais lui couler sur soi, on a challenge, on kata. Tiens, mes pis, tu vois, et puis ça. Lambe. Lambe, bébé, balier. Lélo, on attend à papa, abis sur le bar, zolo, baby, maman, moi, on a un lambe, pondu, moko. Qui to comme aziki. Oh, oui. C'est moi signant sur Azika Kaka. Azika Kaka, oui, oui. Moi, c'est Ebana Kaka na Kozika. Je suis un symbole de Pota. Je suis un karabeta. Je suis un symbole de Pota. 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 Je suis un symbole de Très bien, vraiment. Je suis un symbole de Pota. Je suis vraiment à féliciter. Merci beaucoup. Ya Paris. Bonjour Yaya. Oui, bonjour Maman Via. Lelo toye ko beta li solo ya Maman Bibi li susu, toye ko bimsa Maman Bibi na hôpital. Malgré azo bima lelo te, mais to silisi makambo ya Maman Bibi. Moi li loba mokie, li kolo nango. Oui, loba go zangate, merci beaucoup la parole. Vraiment, elle boso okoum sa nzambe. Ya komo na Maman Bibi, tant bozo ya, tant o mon ezo changement zali. Et yo se la biso pe vraiment esengo makasi. Oui, vraiment. Tala utende ba vandi ya ba mbale ba jika ba vandi avandi pembeni ya Maman Brigitte Maya mon apoto yepe mon apoto kaka Maman Bibi vraiment eza vraiment et sengo makasi oui oui nyoso wana eza ko remercier nzambe na bandeko nyoso oyo ba vraiment baza tango nyoso pona Bibi bazali ko sunga e buto moyi vraiment eza sengo makasi na bosana pete Maman Brigitte na bosana mboka ezali mais ya yo yangwana Oui, mais c'était à Maya, Brigitte Moussous. Vraiment, on va soutenir Binonio, vraiment, on va soutenir. Dès qu'on a bien sauvé, vraiment, c'est un makasi. Association Mobimba Nouvelle Vague et Sefane, vraiment, on a bossé en binoté. On a bossé en Papa Jacques T, Papa Jacques Kassongo, Papa Jacques Bahila, malgré Azamoa, Namoa Empêchement. Hey, maman Julia, maman Nadine Makusa point commun, ba maman Alphosine, ba maman Thérèse vraiment essengo makaska tena bino na bosanité ba maman la reine ba on nyoso vraiment mbote na bino nyoso eh mbote pe belé na maman Lise maman Elisabeth Elise maman longa na bato papa Jean vraiment yo mbote ngwana eh papa Roger Butabuna yo na ko bosana yo te atana za na pongi vraiment na nyoso na souté na yo vraiment Ya yope yangwana, en tout cas, tout le monde a fait fumiel. D'appétit, vraiment, on a vraiment association mobimba la nouvelle vague se fan, vraiment, longo na nabino, on a fait un nyos, on a fait un mboka, on a fait un boutou moi. Na soutenir maman bibi na neto comme na niveau comme c'est l'hôpital na neto comme na niveau ko zulé nda ko vraiment nzamba lola a continuer ko visiter bino vraiment banda ko na bino ezangate vraiment to continuer na musala auto bandaki vraiment e osale sengo makasi ah oui maman meta na sima yo pe maman meta la navigateur alembakate tango nezo za na mouvement même nzote ningani ah nzambe vraiment continuer mama toujours vraiment merci beaucoup ma vie na yosusu na yo moko na bosanete na kufuna pesa kaka ata to tomble nzela moko mais maman Brigitte Maya ya yo longo na ngona mona poto ya tongo merci beaucoup merci beaucoup merci na association nyonso nouvelle vague ses fans merci na ba président nyonso présidente maman présidente Julia Essengo ya Sambalé merci na papa Julia papa Jacques Kassongo merci na papa Jacques Maïla pourquoi pas to betali solo ya Maman Nadine Makusa.com est notre maman sociale. Pe na maman Jetou Manzala, et puis maman Fumier d'Appétit, maman Adrienne, maman Métapé, ba maman sociale Nakati Association. Merci Mingi Nabino, merci na maman Thérèse, merci na maman Fossine Pelissus, pourquoi pas. Et puis pourquoi pas, peut-être Betali Solo, il y a Benalemba, maman Benalemba. Donc, bah, très gros bisous na yo. Moi, si Akashu Tokilolo, bah, bisous et belé na États-Unis. Maman Brigitte Maya, bisoye yo, kaka ndenge zalaka. Voilà, donc Maman Brigitte Maya, moi na Bundes, azana bisoye longo. Ya lobi na talaka masola Maman Bibi na YouTube. Mais lelo nga mongolo wana kumina kinchasa fona mona Maman Bibi boye.
na misu na ngai na mona penza mama bibi lelo toye na ye mama projete maya bonjour Bonnie, yo mto simbe la rabiso micro mais lelo ngam na simbe lio micro Bonnie, ça va? Oui, ça va, nzamba zo batela donc vraiment en tout cas na ngolu ça va. Oui oui, et lo c'est important za ngolu nzambe nzamba zo batela. Omona rama solo ya mama bibi na YouTube lelo to kotina yo ti epa ya docteur oyoki banyongo to za nango o tiepe loboko na opoto ko mesika to komi mais malgré ça to tika na mwandambo fallait to futa moi ba impression na yo en tout cas même personne na ngai zaka ke ya liboso na za non esengo na vraiment na esengo mingi et puis na zo singa vraiment nzambe na lola apambola yo ma vie merci apambola bande ko nyonso oyo baza na sima na yo apambola bande ko nyonso to baza libanda na bamboko esikanga na uti ba o nyonso to vraiment balanda ki bandeli ya mabibi oyo batikala ki vraiment insensible te hein ba zo ki pena pasi wana ba yeba ki ko sunga en tout cas ya liboso na zo pesa na nous merci penza mbé apambola bino nyonso to na za vraiment ne sengo bande ko nanga ikande to lo baka vraiment en tout cas na mona kango pe kande biso no to mona kuna melokwa na yaki na lobaki te na benga ki ma ya natuna kie basango ya mabibi ahibisa kinga pe ahibisa kinga keno en tout cas vendredi toke no kota la mabibi en tout cas l'air ahibisa kinga na bakite na otika na te donc mona meso fo mona ke ko mona mabibi nga moko na ina moni pe mabibi deja donc na moni mabibi pe na bebe na moni mabibi pe na bebe donc en tout cas na sepe libande konanga tozo sekalelo toyebi ke un jour ezalaka pena ya kolela ezalaki vraiment ya pasi mais en tout cas ndeka ka tolobi ndeka pe kaka mama vie aute ko yebisa biso ke bande bande en tout cas to tsaki nzambe elongo na likambo pe nzambe vraiment tika kite lelo to moni mabibi vraiment bebe mabibi ndenga zo seka eza vraiment sengo mingi na za vraiment ya kosepela ma vie bon voilà voilà merci beaucoup mama Brigitte Maya de Bundes yemo kwa ye amoni live makamnini ya ya mama bibi amoni amoni nyo soneni to toki kuna e pa docteur pona to sili sa makambo nyo so e a profiter pe ko fute lande ko na biso mo kwa kangama ki awa ba futa ki na ba ndambo me mo ndambo mo ko tsikala ki mama projete tanga yo ki ta na betele li solo a yo ki a lobi non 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 mo na ki toko fazon andako mama bibi mama projete muto yebite du coup quand on était au moni était on a expliqué au micro la salle de l'hôpital depuis mon abota mati mon a coqué ici 4 mois moi mon qui on a lobby non non papa nga na futa yango et papa libéré et peut toyer na yé mon docteur a lobby que non abima na hôpital réaction na yo et puis pourquoi au salle yango et loko ni ne salu ma vie na salle yango pourquoi au moni eza passé hein vraiment na zaki vraiment na mai na miso bandeko eza facilité au moni tozo nga na zana kishasa ça va faire 2 mois na fandi awa na zo mona vraiment deni passé za na mboka na biso ya liboso na olobake na sali yango pourquoi parce que po biso toza bato oyo nzambe apesa biso motema ya kosunga d'abord un vraiment en tout cas et si ka passé ezali ce qui moi quelque chose ezali en tout cas toza nga rate kosunga et puis toza pe na fondation eza ke non pona ko salisa bana awa na kishasa en tout cas prochainement au komona yo pe toko ya pe na équipe na mobimba pe boko ya pe ko bilili bo mona pe nini oyo to salaka donc ezaka ka motema ya mawa en tout cas nzambe apesa ngo na moto nyonso toute biso to ya ki makamba mabibi to yaki makama mabibi to yeba kite ke to yako kuta susu na situation mususu awa ndeka tanzolo bantu ka mabibi azamu ta kopambwa ma donc mafuta we ezaki na moto ya Aaron e kitaki lelo eza yango esala me pa mabibi donc li pamboli ya mabibi e ke ipeti na ndeko to kuti biso to monika kanga na kamwa kike na kanze kike mama ye pa azama malade me balobi te mama azama malade te abote ki na césarienne e ça fait 4 mois a kanga mi hôpital vraiment bandeko na ngai biso ne surtout to ali banda ataba o toza na na mboka o awa kaka na Congo na Kinshasa partout bozali oyo vraiment ke nzamba zo sunga ke moi un franc ezo mona na bande kolanga to sunga ka bande kona biso eza bande ko belé vraiment baza na besoin li sungi to kanga mité maté vraiment en tout cas to sunga pe na zo profiter pe mbala moko ebisa na bande ko ba ali banda na kanti bo moni ndenge nga na eko mona lelo ndeka to mona na bilili en tout cas ezaka montage te donc ezaka vraiment ya solo lelo
bomoninga pe na za awa ma bibi yeyo hein donc to zali awa ma mama via yeyo to koma kiti e pa médecin vraiment na moninion surtout ba facture ndenge bane ko futama na moni pe na o e futami pe lelo na mwanda mbwe tikala en tout cas ba ndeko nyo surtout bozo sunga boye ba pena ke non ba o bino bozo tinda ezo sala pena musala donc vraiment en tout cas loko na ko lo ba kasusi yangwana donc voilà nzambe a asali saka biso bato yo toza na mitema le ko la pe yo ma vie vraiment nzamba pambola to continuer ko sunga eza mala mingi merci beaucoup maman Brigitte Maya to kende pe to mona maman Meta navigateur to... Bonjour maman Meta. Bonjour maman Via Kulma Derby qui rouge signa asinarati lelo. Mouta théâtre. Maman Meta, li kamuna biso to banda banaye bande ya maman bibi. Lelo to komo kende nango. Ko kende ko chite tozo kita tozo kita tozo kita. To uti na yo e pa médecin. To futi malgré to tikani nango mais asali biso confiance aibi ke to ya ko ko kisana biso. Ce n'est pas un problème. Réaction na yo par rapport à ndeto ko tipe maman bibi parce que to umeli mikolo to yete to bando landela mambanda kukuna. Réaction na yo ndengo moni santa maman bibi tout compléter tous les vraiment maman via comment la maman bibi moi la poto donc mystique nebsa yo donc somme maman bibi qui tourne ma kasi en tout cas vraiment nzamba lola banane pso ne bandeli pe akum sibso loloti na suka likambo yo maman bibi tozo kende na ndaku mangeza lelote tokoya dimanche poteur ozoye akenindako na sengi pe na nzambe vraiment merci mingi par rapport ya auto kuche pas docteur mais quand même a accordé biso mo nyunga netikali to ya kofuta après nzamba docteur mso c'est pas ko lingate a lingate en tout cas vraiment na pesi merci mingi na bato onyo surtout bazo continuer ko sunga mama bibi onyo surtout bando ko sunga mama bibi bazo continuer ko sunga en tout cas merci na bino bolembate Maman bibi soko tanandaku et puis makambo loboko akotana onandaku soko tanandaku apemi après tokoye bandenge nini tokola lokola nokamba loboko tokola ndela likamba loboko donc merci na bino nyon surtout merci nzamba lola apambola bino basani na bino ba ver na bino ba bidon na bino isanga maite en tout cas merci ming na bino et puis merci ming na association nouvelle vague en tout cas elembi pété na kotia maboko po na kosunga tozomo na mama Julia esenga bata papa Sambalé et puis tozomo na mama Nadine po comme makusa tozomo na mama Thérèse Ingrid tozomo na mama Afosine président Jacques donc baza vraiment ebélé mama Fifi miel moi c'est bi secret à l'olemo Azawana mama Jetou Manzala, Azawana en tout cas baza vraiment ebélé na kati ya groupe Napso association Nouvelle Vague et les fans. Donc c'est ça et puis tobo sanité mama Via, merci mingi na yope en tout cas effort na yo et puis makaswana olamuka kinango lalo lamukyo bité na télé mana kende. Donc courage wana en tout cas. Maman, et puis ça m'a dit que je tout. Merci beaucoup, Nzamba Pambola. Oh, nous sommes tous. Nous avons un souci. Nous avons un merci beaucoup. Merci beaucoup. Tobanda kina yo yawe nzambe. Tosuki si na yo yawe nanga. Nzambe tobanda kina yo. Tosuki si nanu, te po toko kende ko suki sana yo, tozo en chemine nanu na yo. Oui, bakado ya bato ya mama bibi ezali. Voilà, donc merci na balandinyo so. Ne bozo koko bakolanda biso, bo continue de tobeta sete, bo continue ko s'abonner massivement na Via TV Monde. Via TV Monde eza chaîne na bino, eza chaîne na biso nyon so. Eza chaîne ya ba actualité, ya ma solo ya bien, ya ma kamunyo so. E pa na biso awa. Banti Valère ils ont arrêté donc ah ils ont toujours ma solo il y a quatre pays à bien merci beaucoup ils ont rendez comme moi maman bibi alanda kayo maman la biso il y a boy ne tout en akombo alobi azo salaka makambo bible loba loboko ye pesi oyo ye bateo il y a lingi kaka sale la bongo alobi namona ka maman bibi ndenge boyaka na ye bo fuma kayé namona ye na robali putambala moko
namona yekara na babilamba moro normal nana kota kota na maputa ta en tant que mama ngana lingina zipika nzoto mama bibi na kanisi to yakana maputa moko mibale mama moko atindaka to yakana ngo nepite za mibale to misato et mibale de ke mibale ya deux pièces hein voilà deux pièces au to yakana mokolo wana lelo mama msusu atindi biso to tikila yo 10 pièces Mama tin mama moko nzambe atindi ya lobi nzamba tutiye to ya kupesa yo 10 pièces azipa mama bibi nzoto bilamba na yo yango yo première pièce 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 pièces par le bagito mais la maman bibi yango yo moi le bamoukie moi le bamoukie maman bibi pour na maman oyo azipi yo nzoto maman oyo azipi yo nzoto maman bibi olingo lela maman oyo azipi yo nzoto moi le bamoukie pour na yi moi le bezali karandenga lobike piko pesi na gauche droite aye bate pesi na droite gauche aye bate Et Nicolas Baké, Azolona, Nicolas a filmé. Aloni, Nicolas m'a bangaté. Pour ce colonie, Nicolas m'a banga au William Boumaté. Ce colonie, Nicolas a filmé au William Bouma. Libota n'a rien, Zamba visité en haut. Nana ebi combo n'a été, mais Nzambé n'a rien à ebi combo n'a rien. Azalam t'aurait laté. Merci vraiment. Maman, bah, le maman Bibi a lobby, merci. Maya Miss Bimi, maman Bibi. Miss Télier, ma Miss Bimi. Nde bobinga bobinga alarme de joie hein donc esengwe tondi mama bibi nzoto na yezi pami mama merci nzamba lola continue ko pambola azong sa motu ya mama bibi abakisa lobi oloni na fumé oyé ko kausa yote oyé ko kaukate na yona libota mobimba nzamba lola pe a continue ko pambola yo merci beaucoup merci mingi mama Voilà donc la monte romo qui n'est pas sur cochité pour la lissola maman bibi tout l'examen pour ta côté yo tout l'examango pour ta bateau ya maman bibi et zipanzo tout Nzambe malamu Nzambe malamu. Bolingwe tsenzi ngai motsema e. Yango na yembi na nzembo e. Na lobiyo za malamu e. Malamu Yesu malamu. Nazalaki nzoko ya kokufa e. Masiya yo sekwisinga. Na lobi yo za malamu eh malamu Yesu malamu Nzambe malamu na bavina biso bandeko biso ba o totale la Nzambe to ko bakaka akosala ata butu e umeli tonge kotana Atambule noki eko kauka na kombo na Yesu. Ata nini. Yoko tala direte. Yoko tala misala Nzambe. Merci beaucoup. Merci na bandeko nyoso. Bo continue ko s'abonner massivement. Bo s'abonner. Eko sala biso bien. Mwa li lo basuka. Toko mina biso na suka. Mama bibi mwa li lo basuka. So ki ezali. Eko sala bien na bandeko baso tala yo. Li lo basuka ezali. En tout cas, merci vraiment. Nazolo bakaka mabota nyoso oyo etuti sami na mutema ya mawa pona kosunga ngai bo sunga ngati na suka yes. bo tikanga na nzela te po ngape naza mwana ofele de mère na ebike naza na mama te me nyoso po mama na biso alobaki mama o apesi yo tole malamu yo ni mama o apesi tole mabe ko yo kate aza mama te se ki ba oyo baza pene na ngai bazo sunga ngai bangwana ndi nzambe apikele ngai maba mama na ngai en tout cas mabota wana baza ngelo kote merci mama na ko kotala ngai suno hopital nzambe amona yo kotika ngai te na ebike
ndenge balobaka mutu abika kana sima mninga na ye mutu na ebi place na ningina la ezali pongi ya malamu. Amen. Merci vraiment. Merci. Mama ah oui, ça la gana ben monsieur belé belé maman bibioyo pardon maman bibioyo maman bibi a témoignage mon néné na bato ba ebi nzambe baza témoignage mon néné na bato e blike bungaki maman bibi a témoignage voilà ah oui, ça la kabo isa kana ben monsieur maman Brigitte za la makasi c'est toujours comme ça moi le lobano ya suka maman Brigitte yokuta na biso awa au moni nyo sonenge l'équipe début à la fin moi le loba j'espère que na mawa nzambe dimanche to za la nayo tante yo zo maman bibi to ne kote na ndaku na ye moi le loba moko. Merci mingi ma via, merci na nzambe wa pesa ibso makasi ya kokoma awa lelo. Merci pe na nzambe na nyoso azo sala pona ndeko na biso ma bibi to kumisi pe na to pambolie pe to zo continuer toujours ko senga ete nzambe na lola apambola ba ebanso bazo simba ma pona ko sunga mama na biso bibi. Merci mingi pe na ko senga vraiment na bana bundes bino mo bumuni bino pushitima ya yewana neka na ebse ki bino mikolo na na kin na na kishasa na kanti bozomona nga na mseki bino keno na yaki pena musala bozomona pende na zo landala nda bande ko na biso na misala bazo sala po na to sala na bango pe longo do yango na bino bana bundes vraiment bobuka na tende ka na mseki bino en tout cas bosunga bosunga pena bobenga pena ma vie po botala musala zo sala bo totike ye mo kote mama rose mama rose mama rose motema ya papa Roger Mulele yomoko ye bikande to solo la ka do benga ma vie ati po benga ma boza telme belé solo na no tanga ba kombo e aussi mate boza e belé e koma ke ande ningate ndeni ngate do bino nyo so to bebi ke la love no fort ba mama minique do bana minique po minique za pena base do minche ni mo boye bi pushima na bino ye wana bana colonne le patron de colonne donc bubu kanata en tout cas bo benga ma vie to sunga parce que makama mabibi ezana nu penza ezana nu mabibi obi hôpital c'est vrai mais makama ezana nu mo nyongo tikali il faut que nandaku ba pansement makambe belé belé il faut que tala loboko do makampene ze belé. Merci beaucoup ma vie. Merci beaucoup maman Brigitte et merci na balandi nyonso oyo bozo landa biso pe bolandi biso e bandelikino suka to komi vraiment na suka. Merci na bino nyonso bato bo contribuer ki pe bozo continuer au contribuer ndenge maman Brigitte ma ya utukoloba. Likamba mama bibi nanto silicité. Ba pota ya simande to silici. Ndaku ndeto zui. Mama bibi ako ndoko ta dimanche na ndaku na ye. Me ndaku wana izo senga pe mama bibi avanda. Izo senga pe mama bibi alala. Izo senga pe mama bibi a lamba. Donc eza ndaku eza c'est vrai eza na deux chambres salon neto lobaike. Papa azui chambre moko na mwana mobali. Mama bibi azui chambre moko na bana basi. Ekoleka nango. Nzambe akosonga biso jusque là tozo kende le bongo donc vraiment balandi nyonso bolandi biso tosikali na nyongwao pona mama bibi pena to sisté photo kota sikolo boko ce qui a s'installer to koti sikolo boko bitike oyo mama bibi a boko laka bazui mo esika ya malonga ya kolala nzamba sipeli bitike oyo mama bibi a boko laka bazui esika ko tia mutu na bango balala ta mwa pongi ya bien nzamba sepeli nesika tozwa ki mayezali mayezalaka kote kuna nyonso mama mobutu soma ekangami ba kotoka ndena lupanga mama bibi soki courant kuta kuta ezaka 5 sur 5 ezanga ate tolobaki ke to s'organiser mwa mukie mukie mama bibi acha mesa na porte ya ndaku po abanda koyeba ndenge nini bitike wana bakoliela. Ngana lo na la bisike. Ngana lo la na ba veuve. Na lo na rapé na ba veuve. Yo lo na na nani. O bombi saka nini pa nzambe. Pourtant uli kama moko linge yela yo. Nzamba kanisa akanisa yo na nini. Akanisa yo na nini bandeko. Faisons quelque chose. Pona mwana mwasi yo. Eko sala pe bien. Merci beaucoup. Na mama Elizabeth Elise monte ma pe makanisi ya papa Jean Noël Mbengai. Merci les sous na maman chez la Vita. Merci les amis de vie à Nyonso. Mbote na bino pe merci mingi na bino Nyonso. Tout est grâce Blanchard, tonton Rachidi Kaza. Bino Nyonso vraiment ba très très gros bisous na bino.
Binonyo son maman Nadine makusa.com a rappelé les amis de Via. Ah oui, a rappelé ami à Via. Donc mbote mingi na lobara er nyo son mtunyo so linga koma ami à Via to linga kota na kati les amis de Via. Bokomelinga ka na 00143 999 514601. Olingo kota na kati ya les amis de Via 00143 999 514601. Olingo kota na kati ya association 00143 89 64 80 531. Wana mbala moko okoti na kati ya association et ça la bien. Merci mingi na DJ Sam Mamona, maître d'école mobali ya batu ya maman de Woni. Merci mingi na bino nyoso. Donc pas très gros bisou na batu nyoso. Ritivi bobo to fi sage fifi miel d'appétit moi c'est bisekra le lemon polani ni peut-être obita masolo ya Mamadou Touré Scram les mannequins noirs. Donc na kati ya Istanbul la tato somba la tato lula ninge kara ezalaka. Donc ba très gros bisou na bino nyoso. Mère de mère aussi na bosaniote ba bisou mingi mingi na yo. Donc ko sala bien maman Emeline Zemba. Moi c'est à tous pepele ya mbetolo de très gros bisous na yo pelisus. Donc tokutani mbala sima. Merci beaucoup. Bo s'abonner toujours. So ki ye soazongi te bandeko. So ki ye soazongi te tokokuta na lisusu kaka na même émission mais na lisolo mususu. Kaka ya maman bibi metam so ezana kati ya ndako. Ko sala bien. Merci beaucoup.